Mbote bino bana ekolo Congo démocratique pe molongo mubimba wana muni bongo eza Laetitia Basingo Basambi wana na chaîne na biso ya sika penza soki olingi ko s'abonner okubeti Laetitia Basingo pe okomona wana bilili ya biso ezali bongo kotambola na kati ya chaîne ya biso moko o ezali ko sipelisa bayimboka mbote na bino bandeko balandi bongo ya chaîne na biso YouTube bongo Lingala News wana ezali bongo soki obeti pati bantu lokomona penza bilili ndenge ezali kotambola na kati wana na koyebisa na bino te tozali koyoka makambo ndenge ezali kotambola na ekolo Congo démocratique boyebi bongo ndenge penza actualité ezali toyebi mwana ya ozali gouverneur ya Mbujimai mwana bongo ezali ya Ngoi Kasanje ndenge ni balobaka penza na lingala ya makasi asabola kibongo mama mokonzi babengi première dame ya ekolo Congo démocratique mais biso pe bandeko oyo tozali bongo konongo toyebisa kino na bandeli te tokobanda konongo esika makambo azali kotambola biso tozali wana pona konongo esika makambo azali kosimba te tozali wana bongo pona kotala pona komemela bino bandeko balandi chaîne na biso bongo tokokuta na bongo na maître avocat oyo babengi na kombo ya maître Fataki yenda kolimbolela biso soki un jour public ezali nini tope mwana oyo ezali yango Kasanje na ndenge ya sabolaki oyo atondolaki penza makambo maike na kombo oyo ezali ya mwasi ya tata mokonzi wa ekolo Congo démocratique bongo akomeka ko expliquer biso soki penza makama nya ko kokuta nango tope babengi na lopoto ba sanction nya ko kozala na yango mais tososuka kaka wana te yo moto mesana koloba pona biso bapandi sango pona biso batomeka to yamba Facebook ekoma moninga na biso kopanza sango na ndenge ya ndenge na likambo yoki ozalaki ubi ozalaki te komema sango ako expliquer na biso lelo nini okokuta nango lokola likama na makambo tali bongo mobeko ya ekolo Congo démocratique bongo tolandai mbote na yo mwana boka Fataki mbote mingi ndeko journaliste mama Laetitia Basambi wana na bandi okoko mitanisa to ko se présenter et vous savez mboka soko ozali nini to musala na ozali. Merci beaucoup ndeko journaliste kombo na ngai ezali ndeko Tishik Fataki nazali bongo avocat na baro ya Kinshasa Gombe mais aussi nazali analyste ou nasalaka ba analyse nanga par rapport à ba question juridique mais aussi ma question juridique mais où ezali kopousa na pembeni ya bai politique alors to meka kopesa moi likanisi na biso komema moi bwanya o tozana yango na nzela ya mate ya o tozwa na classe na ndenge ya droit yango senga ke soki moi likambo ezali bandeko bapusa na pembeni na biso to pesi pe bango makanisi na biso ndenge ni tozali komona par rapport ya makambo ezokoma na mboka na biso ya solo wana mwana boka Fataki tozali koyeba actualité ezali kotambola na ekolo Congo démocratique pe mokili mobimba komona mwana ya Ngoi Kasanje oyo azali gouverneur ya etuka ya Mbujimai bon asilaki penza koloba maloba ya mabe tope kotuka mwasi ya mokonzi ya ekolo Congo démocratique nayebi te kolanda na makambo oyo babengi un jeu public lokola moto ali komanyola makambo ya mibeko okokoloba nini bon na makambo iti koleka awa oyo eza à la une nakoloba ke injure public d'abord ezali infraction il faut toyeba kokesanisa eloko babengi injure na eloko babengi yango ba imputation c'est-à-dire ozali kobwakela motu likambo na injure ezali na lingala mafinga ofingi motu alors injure publique wana babengi yango public pourquoi parce que pe tozali na injure privé ngai kaka na yo na téléphone nakoki kofinga yo na téléphone motu ayoki yango te mais dès lors que na lobby makambu oyo babengi mafinga na voix makasi liboso ya batu bayoki bazaki pembeni pe bayoki batu musu pe bakoki ko filmer ntango nazoloba wana ekomi injure publique ezali infraction oyo eza prévu na article 75 na code pénal livre D. Alors
Moi Mobeko abongisa eke mutu nyonso oyo akozala auteur ya injure publique a écopé sanction il y a 8 jours à 2 mois de servitude pénale, c'est-à-dire bako privé aux libertés ko banda 8 jours ti 2 mois de servitude pénale ou bien amende. Mutu oyo azali zuzi oyo akangi yo azosambisa yo ako apprécier soit okofuta amende, soit osali prison ou bien osali prison na amende malamoko. Alors na makambo oyo te koleka awa na mboka na biso oyo etali l'honorable Christelle Kassanji mwana ya ex ancien gouverneur Ngoyi Kassanji. Déjà kotala ba vidéo oyo ezali distribué en tant que juriste d'abord ezali ba fait moko oyo ezali vraiment patent de tolobaka eza ko ba kangi vraiment le boko na kati ya sac mais tolandaki plus tard et mo pasaki vidéo pour présenter ba excuse asengi ba pardon liboso lobaki ke eza ko ba koseli makambo bazo attribuer ye mafinga wana ke ye mutu alobi. Donc alaki na tendance ya kowangana mais après aye kondima ke voilà asengi ba mama nyonso balimbisa ye asengi pe première dame la distinguée première dame de mwa bengi alimbisa ye. Mais ce que to kene na raison eloko netindaki akoma tina niveau wana à la base ezalaki dossier ya déguerpissement ya papa na Ngoyi Kassanji na droit balobaka le mobile est inopérant en matière pénale. C'est-à-dire soki oyebi keno nazalaki na kanda ndetindinga na finga mama Laetitia po apesenga kanda tonga posenga question na sepele na mote yo na fingie eloko etindi po commettre infraction législateur akipaka ngote. Une fois que osali infraction ou commettre infraction injure atezali ke likambo moko nde pusaki yo mata otombuke pesi yo kanda législateur alobi équipé kutuyete yo sali déjà mbeba. Alors place automoni en moi mabe ezali nini ezali que dossier de déguerpissement ya ndeko Ngoyi Kassanji bandi lelo te eza affaire moko ebandaki kala parce que bazalaki opposé na ndeko Gabriel Mokia bazalaki devant ba juridiction inférieure ba matiti bakuma na niveau cour suprême de justice na tango wana. Alors lelo ezali kuto avant même que ndeko Félix a comme un pouvoir et puis yambo même que maman Denise a comme ma première dame. Alors maintenant là exécution et jugement ça n'a rien à voir na le couple présidentiel. Kota la siko ke mutu azali député o azali mokeli mobeko moi mokeli mobeko mais na niveau provincial basala ba edi. Alors biso batu otozi mwa ngolu ya koleka na ban école na etelo esengi to prêcher par les exemples. Moto ya bwani ata azo finga ya répondre kambala moko te ata likambo pesi kanda koki kozwa mbala moko te banda kofinga banda kosala boete parce que soki na kati ya makambo tozali na deux aspects infractionnels bat bazoyeba te. Tozali d'abord na aspect ya injure publique à l'endroit ya maman la première dame par rapport à ba propos de extirper tozui na kati ya vidéo wana ya mibali ezali pe phase moko ya offense envers les chefs de l'État parce que bon injure ça d'abord parce que moi si maman Denise tant qu'un individu azali victime ya ba auto bengi yango ya ba imputation ou bien ba qualification méchante de nature à porter atteinte na honneur na ye ala quand même première dame moi si ya mokonzi mais tant vous pesa de ba adresser ba propos moko que ça blesse même la moralité et ça mbala moko ba infraction injustice et puis ça mis na haute voix et puis ça l'a mis dans une parcelle il y avait au moins des gens bazaki qui m'ont belé ndi au moins caractère public et ça. Maintenant par rapport à offense ndi na ebisaki offense envers les chefs de l'État ezali infraction oyo l'ordonnance numéro 300 base 016 du 16 décembre 1963 ndi lobaka était le chef de l'État
azali moto wa yambo na ekolo esengeli a bénéficier na protection spéciale. Alors eloko nyonso ekoki kozala lokola ba injure to ba acte moko ya investi ya invective ou bien ba propos moko o ezali outrageant o ezo blesser dignité na ye, mutu nyonso o akozala auteur el kambwana esengeli bakanga ye asala kobanda 3 mois ti 2 ans en prison. Mais seulement infraction wana sikoyo eza mwa moke malamu. Pourquoi? Parce que eza na condition po balandela yo mutu o osali to fingi otuki mokonzi ya ekolo. Il faut plainte ya ye moko chef de l'État a déposer le plainte ou bien à dénoncer et pas ya autorité moko bondi autorité wana abanda olandela. Mais pas mbaka bongo que non n'importe qui non, et ça quoi infraction et adultère. Il faut plaigner ye moko ko déposer plainte ou bien grivellerie. Donc wana ceux qui plaignaient ye moko ko déposer plainte, sinon yango bomone era papa Kabila ba te belé, même chef de l'État Félix ba te belé ba finga kaya oh non a triché qui élection sali bobo. Tu au moins balandela bato ante. Pourquoi? Parce qu'il y a des conditions de poursuite. Lelo ezali le 20 août. Mais bazali ko loba bongo mwana ya papa Kassange bongo ba bénéficier na parquet ya Matete. Ezali yango to ezali yango te. Ce qui va bénéficier et Nicole va quitter tata mokonzi ya mokonde afundi topete. Maman Laetitia toza na état de droit. État de droit la qui cité ki nenga bakangi mutu état de droit. Non état de droit la kisate. Mobe konde za likolo ya makambu nyonso to ko sala avant o sala likambu fo otala mobe ko lobi nini. Ba écriture juridique lobi nini. Ce théorie qui a babengi ndeko Christelle na parquet. Entre parenthèses, tokoki komona que oui, il y a une plainte. Parce qu'il y a une infraction à mibale. Tout à l'injure publique, tout à une offense envers le chef de l'État. Ce qui est allié pour une injure publique, kuna condition ya poursuite des alakaté. Local, le ministère public, est organe de la loi. Mission est alliée à rechercher les infractions sur toute l'étendue. Il y a ressort naïe. Et puis qu'on identifie les auteurs. Et puis qu'on mène une enquête et qu'on sort. C'est-à-dire, les magistrats, les maîtres de l'action publique, les procureurs, peuvent directement, à l'issue, quand il la vidéo, à qui décider que non, voilà, avant de poursuivre, déclencher la poursuite contre Ndeko. Sans pour autant qu'ils aient une plainte qu'ils aient déposée. Non. Et bon, si ceux qui m'ont dit le basus, basubla mokano ya kolanda likabwana, kolanda sama mapepo ndeko Christelle siliko ça. Kasi vous tata mokonzi ekolo to pe moko première dame o ya biso ekolo Congo démocratique. Azu na mokano te to pe bakoloba ba photo décision ya kolanda likambo te a joli na yango. Est-ce que ça kaka motu ya ki basus bala de la kaka ndeko Christelle? Bon, na ndenge siko ya bwanya ils ont un adage moko ya latin et le baka aquila non capit muscas. Donc il a ici que l'aigle pongo alandaka ba ngungité. C'est-à-dire déjà na ba fonction tona rang social ya première dame. Ce qui le loi le bikaka ke abandaka ko kinde ko déposer plainte contre mutu nyonso. Ba finga ki chef de l'État, ba finga ki première dame ba déposer plainte. Vraiment même ba place aux alaté parce que mokonzi nyonso ba finga kae ezali tala loko ya makambo abo mutu ezo concerné déguerpissement mais ba ki ko finga e. Donc entre autres ezali ba pratique moko tous encourager à monter mais là mabe mais aussi na ndenge ya bwanya sagesse humaine. Première dame azalaka c'est une distinguée dame, c'est-à-dire yi azo prêcher par de bons exemples en tout, même en termes ya pardon, même en termes ya mutema munene, même en termes ya mutema mawa koyokela mutu mawa eza acte moko condamnable, mais seulement que ba injure public wana ya koki kovanda ne kimia kuna kipe yango pe kutute, mais ministère public akoki kolandela el kambongo pe akangie a privé liberté seulement que première dame akoya attaque se constitue partie civile ba que voilà na osinga ba samba dommage intérêt à cause ya honneur na dignité na ngandenge ndekwana ayaki ko sabotenga non na ya limbisi mais ministère public le quoi a mettre action publique à continuer pe kolandela ya solo de kotichi toza ko la lupa na bokebi bon sommet kota la pinza malamu ngai na lupi na makala mutaki na leki na ngai
première dame lisumu nyonso kaka yango wana nde injure publique to ezalaki na likambo mosusu ezalaki na si wana omoni balobi boye mobeko elobi boye par injure publique par l'injure d'abord c'est toute imputation ou qualification yoka c'est toute imputation ou qualification méchante qualification parce que beauté ça veut dire qualifier non quand je dis que non naza beauté naza plus beau que toi il a qui que non yo ozali nani ozali na éviter ndenge nini ozali longi mabe ou ko interpréter différemment parce que le quoi balobi que non toute imputation ou qualification méchante ezali qualification moko déjà za na intention mabe na kati na simana yango il y a la méchanceté na lekio na kitoko na lekio na mail na lekio na éducation et l'exiki yo za mal éduqué oui za éduqué bien te et l'exiki oza longi mabe son na lekio na kitoko na lekio na mail l'exiki yo za bololé donc c'est un peu ça il y a un législateur aloba ke tango za ba maloba ya bongo zali na nature ya koyokisa mutu soni ya ko porter atteinte na honneur ya mutu wana to ko exposer na mépris les législateurs ont qualifié en infraction et injure et comme il public tango lobi yango yo na mutu moté mais na mongongo makasi to liboso bato oui to côté likambo ebengi injure publique ni obi que lobi na mongongo makasi to pe liboso ya bato kota na malamu ntango ndeko Christelle azali koloba asimbaki oyo ezalaki caméra te mpona kofilme mais ezalaki na mutu moko azalaki pembeni oyo abandaki kofilme elingi koloba ke ye nde mutu apandi bilili wana na molongo mobimba bongo mpona moto alolenge wana akopi kokwea na mibeko to pe te bon ce qui est vrai ezali que na makambo etali injure publique législateur atikalaka te koloba ke mutu nyonso oyo akoenregistre maloba ya injure ye mpe aza na kati ya infraction te mais na infraction oyo ya offense envers le chef de l'état tango mutu moko aye kofinga to chef de l'état alobi chef de l'état ayibaki baélection eza oimpité un fait alors que toyebi ke non azalaki voté baproclamé tant yobi ke chef de l'état ayibaki baélection chef de l'état asali boye mutu wana asali baimputation wana tobengi yango offense envers le chef de l'état yo maintenant ndeko journaliste ozwi yango maloba wana okomi kaka bon voilà telle personne a dit que le chef de l'état avait triché aux élections le chef de l'état n'a pas ceci n'a fait ceci ozwi yango bandi ko distribuer yango ozo permettre que na bato bayebaki makambo wana te bayeba yango mais indirectement ozo contribuer ko propager ba ko panza sango wana ozo blesser honneur to dignité chef de l'état oza mbala moko na kati ya infraction wana ozali mbala moko na kati ya commission infraction wana atako na kati ya maloba na ngana tali cité ngane na lobi te mais moto musunda lobi bon ah problème eza ya intention c'est-à-dire ezali que non eza lokola mutu moko auti koloba siko alobi ke lobi oyoki mutu mo lobi ndenge ezali awa boye tokotumba ndako oyo donc tokotumba place badepute bazosangana place tele alobi yango par exemple na aveni moko boye bato bazalaki te yo yoki yango yo komi yango opanzi yango sango oyo keno esuscité ke na bato mosusu bazalaki ni te bato bakomi très attentionné na mama bato mosusu baye kosangana na bato wana mpo baaccomplir le quoi bon yo contribuer mbamo na propagation ya makambo wana c'est-à-dire eza na baimputation mosusu okoki kokota na participation na yango du fait seulement que yo mpe okomi kopanza sango wana yango bino mpe bandeko ya journaliste ntango oyoki likambo moko olingo panza yango il faut bozala mpe entouré na baconseiller juridique tala na dossier tel na lingi na sakola yango na miso batisa ndeni baoconseiller oyo keno likambo oyo c'est bien mais soki osali yango vraiment tala ndenge nini yo ozokoye risque ya kocontribuer na kopropager kodivulguer kodistribuer babiloko wana donc soki oassiste na baaudience mosusu ndenge elekanaka na badossier mo bambi ba journaliste mosusu baza na baproblème ayambaki mutu moko na plateau
Moutouana lobby boy. Il y a comme qu'on diffusé à moi alors. Ça blesse tellement que nous est blessé une autorité, par exemple, pourquoi chez de l'État. Tu es directement dans au menu aide indispensable. Soit au menu dans la participation criminelle en mode soit il y a corréité ou bien complicité. Il y a solo penza tozali kosenga bongo loka suka pona moni tetokomi na suka penza o ezali ya lisolo na biso ya mokolo ya lelo kasi lokwa tokutani na yo o ezali moyini mibeko oyebi penza ndenge nini mibeko etambolaka na kati ya ekolo Congo démocratique tokomonaka mingi na kati ya babes na bawenze babengi lokola bachailleur ba receveur bazaka momesano ya koloba petoko kotuka bato mbala moko na kozanga boyebi te wazoloba ekoko kotisa epe boloko wazali koloba ekoko soki moto azimo kano te na koko funda okosala biso nini bamona ngolo kwa lolendo nalingi to yoka mwa toli mwa moke ko uta na yo moyi mibeko pona bango. OK, toza na société eza lokola toza na kati ya mboka mais Bible na ba verset belé. Ce n'est pas tout chrétien d'ailleurs qui va verser la Bible nyonso. Dans la société mobeko ezali me batu nyonso ba ebite ni comment ni mobeko bongisa. Ezalaka l'occasion à problème soki komi ndezaka moment oyo keno batu ba profiter ape kozwa mayele. Lisuma mukena ya munene ezalaka tende Bible loba. Na loi pe infraction ya muketo ya munene ezalaka te. Tout les infractions. Ezate que non to minimiser infraction injure parce que recevoir ndi mutu asalaki yango to mona infraction injure que za infraction tango za mutu tel nda sali pas mutu tel non na oki batu musu ba sa comparaison mais natan Kabila bande ko finga natan oui ezali occasion pour to ebisa batu que injure publique za infraction za infraction ata ozali député okoki ko proférer d'injure te ata ozali journaliste okoki ko proférer d'injure te. Batu musuba kanisa ke no bon infraction ananga ko sato soda tout fina yo nyama mbe eza injure publique on peut se plaindre devant la justice même ata muta se plaindre te il suffit seulement que non policier moko OPG za la pembeni wana zali continuité ya mission to azali délégation à pouvoir ministère public a se saisir pour ba que monsieur commettre infraction ba témoin bazali wani balandelio injure publique ezali mabe ezali infraction ndeko o asali injure publique à l'endroit ya première dame alors que eza na eloko moko te ezali koliemba la moko première dame na kati ya dossier wana mais aussi première dame ndenge nayebi ye nde tozomona pe na musika azali moto aza na motema monene. Je ne pense pas que Tati na niveau na banda kolandela dossier non va finir non je ne pense pas quel est aussi ce temps-là matériel pour banda kolandela mais seulement que ndeko Christelle ceux qui allali interpellé parce que na ebina noté ceux qui a solo kaza interpellé le col allali a quoi cause la délinquante primaire c'est-à-dire mbala liboso akutana likambo ndengo wana akoki kosenga ba appliquer ba circonstances atténuantes akosenga clémence ya ba mibeko que ayeba quitté peut-être zaki na se ba émotion alors ba ko tenir pe compte na yango pour na baluka ko accorder clémence ce que ezali pe ke ba olandela ndeko pour na offense envers le chef de l'État côté on a peut-être moins problème mais parce que il faut pas vérifier est-ce que le chef de l'État a déposé déjà plainte to a sali dénonciation quelque part le corps tout en état de droit sentiment guidaka ba tout en état de droit émotion guidaka ba tout en état de droit mais ezalinde mobeko nde mutu guidaka ba tout ezaka likolo ya batu nyonso place mobeko lobi te ko kangate o kangate place mobeko lobi ke pona ko kanga il faut qu'on respecter condition wana avant ko kanga donc c'est un peu ça bande ko nyonso balandi biso lelo ba profiter pe na émission oyo ba profiter pe na likambo ekomi ndeko Christelle pona ko éviter même ata mutaza politicien et la qui c'était que lelo akoma objet d'injure parce que c'est une politique lelo ba twa kanisa que soko la politicien on peut t'insulter on peut t'injurer comme on veut non c'est-à-dire il faut koyeba que non place droit ya yesuki ya mutebandi liberté d'expression au constitution na biso zoloba na article 23 et le bika makambo etali ba opinion na ba conviction mais le bité que liberté d'expression finga no mutu ndengo lingi
sakola non savonner non mutu ndongo limité dans un état de droit toyebaka ba limite na biso toyebaka ba droit na biso toyebaka pe ba devoir na biso tant que ba citoyen. Merci mingi Mama Laetitia Basambi. Oui, bandeko balandi ezali chaîne na biso YouTube Laetitia Basingo Basambi na bandi te bo sosoli penza makambo maye maître ezali tiché ki fataki auti ko yebisa ya biso na likambo le komeli mwana mboka Christelle na koluka kotuka ezali première dame ya ekolo Congo démocratique na bandi te kaka likambo yo ezaka pona ndeko Christelle te batu mingi ba mesana kotuka ezala ba journaliste ba receveur ba chailleur na kati ya ba wenze ezala pe batu misoso bakoma na bango kaka na YouTube na Facebook okolo balikambo yebi mutu na makolo te na bandi to zwi penza ezali mateya alors tongo ezali koloba loba na boyebi tongo ezali koluka ko panza sango panza ngone ekenge pamba te mobeko ezali toujours na sima na biso na bandi penza to sosoli penza bandeko na koyebisa ya bino penza bomeka ko s'abonner ebele na Lingala News bo s'abonner ebele po boko yeba boko zo boyebo to yeba kite na nzela to lobaka ndenge to lingi na mutuka to lobaka ndenge to lingi nzoka nde to tambolaka na boloko pati batuli to tambola na boloko pembe na biso ndenge nazomona Olivier Longwango pembe na nganda azochanga mwa signe o comprendre to tambolaka na boloko pembe na biso soki erataki olobele kilelo de jour yebi bongisa lobi ezali koya pamba te okosuka okolela mama okolela papa okolela na muna kwa mboka na bino en tout cas penza to bongisa elobeli ekozala mwa malamu biso bandeko ya biso ba journaliste ekozala mwa malamu yo otangi poko ma journaliste loba lokola muto ya mayele ekozala malamu mingi bo s'abonner massivement na chaîne na biso ezali Laetitia Basingo Basambi bongo tozali kokobaka na makambo etali ndeko na biso Christelle o amekaki mwa moke ko déborder mais to kopesa la bilo su basango na lolenge musupo londe ba bi ezali 20 il fallait que se présenter na o ezali ya parti ya matete mais totika la kaka branché na chaîne na biso tokoyeba basango botika la malamu.